David Amasiala. Écoutez sans plus essence Nathalie Kitoko. Il faut que ça la mambo betuke na kutubila ngine. Andike sala yao. Betike banzambe ngene toto ala faut kuwa. Sika na tata na mama ngene bana kutuba diamu faut kuwa. Je vous dis que na osala moté. Sala. Ya kusala. Papa na ça moi mkete. Pourquoi manipuler na boyete quand même. Je suis responsable. Je suis marié, je suis chez moi. Pourquoi manipuler na boyete. Que sala. Na osala yango te. Na osala yango te. Wa kaka. Na osala yango te. Wa mulunge makasi vraiment. Ça va, ça va bika. Osala ya. Na osala te. Na osala te. Ngeka ta. Munu papa nge soki nazala ki mayeni te nambeli na bota yote. Lelo tinde muza kumona ba Fabrice Mola ya Solukan Cheka. Azali kuna na France aza kuluba papa. Alende nini ba kinga nyoso aza kubota Fabrice akomi na 5 bana. 46. Mais yo ata tiede ata kulongula jemi ya pamba to yo ata sangoke onde ngisha boyi mwana ne bino longo si mwana moko jemi na Fabrice. Na Solana Fabrice. Fabrice Ayibi. Ayibi ni. Papa pardon. Kozo ko yo. Tala di bandi so ya pembe ya mwana. Okuni lokula ngaiti. Ngoto bobo zo ko ga ku kendo meka di bandi ate ole o meka na yo ta mususu parachi mususu ko ku kanga mazo kanga na mama koko wani. Omoni ya mule yana bomba ngi ya mususu. Mama nyoso na tongo boyo zo saba bote makasi po ke mama benga mba ah mama abengi ngai nazali na poso bi matilo ko zo insister ndi na bina kende kana ke ruluka soki ni na bien mama bina biteke yo bala ayibi moto ko tazali libre ko benga za Sephora ma obenga ete ma obenga yo mto sa mwasa libale pina tongo boyo ole sokipe na nga o tu là ya ko tshaba maquillage po bi mana tongo boyo ba ke mama bengi iki malembe oganga ni ngala ke malembe mama o abotanga lus na moko mwana sukana ye abengi nga tia benga parce que bikina marié pour soki na minute ala posa mbonga na bimisa mbongo pini na zabo ba course mama so na sala e boni nango zana expliquer le mot comme ça comprendre c'est là mboko po yo ke pesa mama bino faut dans poche na boka tingani na zabo nga zanga mbo o sala lo pesa ngai na bomba ka mwasa malamu bomba kaliaka nyoso te pe ba course musu mama tsa tinda ngai za mbongo na yemo ba tindela kai ba yuyu manzambi motema ma Yesu mayimbo na Canada na Toronto so ba benge musu code ba tsa na kombo na nga bon mari ma jom sale zani mali ma jom kotanga no te mali ma jom ni na pamba fenêtre mo ko kani ku makambuti oh ngaba sela mama donc tu ozo bima ozo batte que non malgré maman bengi nyoso wana faut bon o satan mo timo ya mbamute o tikela na table o dit que non que musala même les lamba na o repassa même pas mais tu es là pour s'apprêter au chaba maquillage pour bima mbango ko ba que maman bengi mais bilamba ça faible pour poso bilamba na yo so za poso la TSC fazali bon na ko lié c'est fazali ça ça les l'autre côté. oh ya c'est faux OK wa OK wa bon ni la zabo faut déjeuner na yo o ma ke pa mama oh yo so ya bima ko boni o melatini boni information moni de nezabo amigo cheni tabwanda aza awa bango nyoso na bayare monsinga dona okende na flat major visadini na bosobolo kasavubu lene fona sena bango lubu spécial do basengi pondo mobutu na Thompson kotumba donc on a ndako na poso tumba okende kamba mo bongo o mana minute so la linzala ngaite ya sefo so bima ngani na sabo na kena na tante luka solution ya boni kuna Masefo ngai na chako comme témoin ma mia sur le Canada ko po Aboni pardonne misanga. Toko kene na télématé. Il y a quelque chose qui est na télématé. C'est une pépé. Maman, il y a quelque chose qui est sika monté. Jésus. Ama muketa mukola bi oyazo sala. Nyosho le Canada ko. Yo na vanda no awa na chako comme témoin. C'est mes boni pardon.
Semiki. Oh, kao ya Rosine. Ya Rosine ekozala tokende na scène PPT ou bien Téléma. Mase folimbi sanga tongo to bana sola na wakati obiozo bima. Profiter ça ka ba course le problème est ça tout. C'est même bonina obima insulté. Non, ça va course de maman. Il faut la s'occuper na yo. So ina silisi batapoto pe bazana ba openza compliqué le quoi bisoté. Donc quand essaye bango pondongo pe bilon se eza déjà. Ya remonti ngana amigo teni tabwanda ba ozela na bango. Chérie. Nadi. Papa. Oza yo boneli mtu sana nda kupote ya poleli. Oza pe ozo lobate boye. Quoi? Tout passe. Je n'arrive pas. Ça est tout son ici. Non, non, c'est pas grave. Peut-être là sur ménage. Tellement que l'on a travaillé mingi. Il faut là, je m'attends à repos. Mais repos, tout qui casse que c'est reposé, mais tout qui a la chemise, ou le pantalon s'allonger, comme ça, relax, on s'est reposé bien. Non, non, c'est l'émission Mon Amanda. C'est très important. Mais mission, vous avez ailleurs, vous tout à la télé, vous avez des télés à devant, non, nous sommes bien habillés. Ah, merci, papa. Merci. On est là vers moi. Donc, moi, la fille, à peine. Oui, couleur, oui, couleur, là, non. Non, madame Bestine, pas la taille, oui. Présidente Vita, on appelle Maman présidente Vita. Maman Bestine Kazati. Maman Bestine Kazati. Et puis qui à Simbi Vita. Oui, à Simbi Vita. Simbi Vita vraiment très très bien et qui est bien. Il y a mon anda. On a savé machine. Ouais, ah président savé machine, ouais président là. Président, moi ça dit tant aux là là. Mais papa, oui, na CP nous sommes ici mère. Mais na CP elle était née na Kotakio. Non, ça va ça. Si tu as le premier frère, ça non, ne te dérange pas. Même dans mon salle, tu bien monte au centre d'Aranaï, d'accord, puis la dossier, monsieur. Ne te dérange pas, chérie. D'accord. Je t'aime beaucoup, tu sais. D'accord. Là, il n'a plus la moune. Il n'a plus la et tout à l'heure, c'est l'accident. Yo. Non, C'est pas du tout ça, tu dois aller pas souci au moment où tout le monde s'en s'il y a un petit souci, tu partages tout solo les angos. Non, ça va. Donc moi, j'ai pas aimé. Ne te dérange pas, chérie. Non, ça m'a dérangé. Ça m'a dérangé, franchement. Mais comme bien le président, c'est que le président. Oui, il est 3 ans pour y aller à 16 h. Vous l'avez déjà? Non, pas encore. L'autre est là. Non, on a petit peu au lit à thé. Ah, on a petit thé. Appétit zaté. Hein, papa, le bien appétit zaté. Thé. Ça va? Bien, bébé. Eh, Zambéo. Mais chérie, aujourd'hui, tu m'as cassé le poignet. Hein? Tout ça qui n'a réunion là. Tout ça qui n'a réunion na administratif. Tu vois si ma bachewa na oya sikana mama wana. Ya boisi nde azubi so temps et belé pizza et belé puis et présentation ya cantine ba passer les biso la la compagnie couleur. Ouais, bah ça dit cantine, moi on a compagnie kuna donc tout le monde. Comme ça, on a gagné temps, non? On a chauffé déjà, on a chauffé le bloc comme ça, on a servi table, non? Non, je n'ai pas faim. Tu n'as pas faim? Depuis le matin que tu étais parti au boulot? Oui, non, il y a ça. Pour faire la présentation, il y a cantine, balambi, babongi si bien. Et puis,
que chacun se serve. Pour se servir, bon, en fait, j'ai un peu mangé là-bas. Il y a qui voit que cola. Serge. Je n'ai pas faim. Un homme marié, Gana ebi ok musala et yo moko de mutoko opesa commande na blo non olia. Obi bébé na olia repas spécial. Repas ya mboka na biso na lambi. Siko oya ko yebisanga ke non de na zambe na lia na musala. So ba sala cantine, oui, c'est bien bon. Ba sala pour ba célibataire, ba aider batu o ba minzemba o ba ka musala à passer toute la journée dans ça tant aux andaku aux anater au cette allo sur la moto té ni semoun à mi tonde les kuna mais yosa au marié bébé hein il faut pas qu'on ça la part des choses maman oh aux le cola drame non c'est drame directeur Yemoko vraiment Yemoko directeur Yemoko à Télémi à Zui et puis il vous ordonne à Bibo Kende Bozwa. Maman ngai falaki na boya. Mais directeur non so nduki bloko c'est galo koso. C'est galo koso chéri. Pour mutu oyo bala. Ba grignotaka. C'était une fête organisée. Non chéri, je n'ai pas aimé. Sincèrement, je n'ai pas aimé. Et puis oyebi bien, tu n'es pas la mai o non mais là oye c'est on mais nzala. Pour calmer l'estomac parce que oyebi avant qu'on a lié na zela yo. To lié ensemble Serge. Chérie. Ah, tu penses vraiment qu'il y a un lien à l'ingana banjolia dans un petit? Bon, je suis là à côté de toi. Il y a un lien à Otalayo, na Osolisayo et puis. Ah, Seigneur. Na évité, na évité ceux qui makambo na loba, ceux qui osent comprendre en Serge. Dans les longs na la lanzala, yo ke banda o mitonzi libumu na estomac et lié et tonzi et sepeli. Ngana la lanzala. OK, c'est bien. Yo ozomona drame. Je suis à tes côtés. Na lia kanayo. Tu sais ça très bien. Na lia kanayo. Tant que tu es biloko yo zo lia na lia, zo lia na lia, na zo na lia bien. Et maintenant que naza anzalate siko. Na sa nini? Hein chérie. Et maintenant que naza anzalate na sa. Donc ngana ziki ba mota pamba. Na bomi nzoto makasi. Biloko na pe ebi biloko passo na lambi na ko continue na libongo mais pour na suko bana olia OK na garder na congélateur comme ça lobi na temps na chauffe lia non na tongo il faudra qu'il est rapide parce que to banda okota ni to melati na tongo et puis vous mangez Serge quoi. Zidane nangai. Usikia kumi kitoko Ah mwana mama, moi tu te. Bunyo kumna bana combien? Bana. Kalate? Naza bien. Nazo bien bon bana babimi. Zidane to kamona kala. Avant même kuto bala. Oyebi kala la fandinga bi. Fona kita bakota centre vina ke lukano Zidane. Na uti ba bokilo no wandu apesa adresse na yo ah. Zidane. Bueno zate. Zidane moni ko mona na kaso na comme ça va te. Na tout no bana, on répondre ngate, na tout mobile no so azate, on répondre ngate. Imisanga de pena, idée que musika makati que musika ala ki musala, aki musala boni santé. Santé ça na bien. Santé ça bien, c'est pas le na liwa to kutana bien. Bongo le belo comment kina ton. Zidane tika ya tika. Nga comment ba mama kasi. Mama kufa papa kufa. Oh sorry, mama kufa. Papa kufa. Balangana kaka. O bapela ki. Mama mtazaka malade. Parce que maman tabela ka moi mingi penza mais papa c'est malade té. Papa ça la crise. Tant que maman yo ke papa kufi, maman pas gangi. Doit kufa le même jour. Le même jour. To lela bango ka boy kaka. Kindaka bon ndesi kota to tikala wana. Ba fema papa ba tomboka, ba teka lupango ti. Ba teka lupango na bien. Yana biso mo mwasa zaka na ya mukolo. Ye pas somba na epeta tonga kama banda kuna yena mtabisa trouble. Mais to soma maluko. Oh, comment maluko? On peut présenter la ville mais on s'y gande pour me sana na kasavubu
pasi oyo befale omesana na befale wana okende so maluku omesana moni kozalaka bino sport biso befale topesala mokongo ti emso nakolekaka na mire na nsima na bele tonososo mpe mwa eloko bwakelinga Kanti suma me waso bela na mi kuna yo za toyeta zo bela kuna sidane mwana nga yako tikela nga mweloko mwa yo leki mama ye okoti oti mama waso kufa kufa papa kufa kuna zaka pe na telefone te contact pe te oyeba ndeni mama waso nanga otala mona TV te relaxa mona TV na tala te dabi de la paix kuva na maluku eza mabe to kuma ipe famille te oto sa ki ezaki plus que famille ngai naza ndako eza nango sika eza nango so moni ke maluku toboyi te maluku eza mpe place bien mama nga na obima yesifu okendaka wapi okendaka wapi yesifu ngai obisangai mona poseka koseka te yaya nga nazobima yo mpo ozobima ata yo moko yekinanga omoni yo se baokoma na baloba nini yo nabosani na buku te na buku te nde bazwa état civil nakomi siko nyonso bakoma état civil nanga bakoma célibataire mpenza yo siko oza marie soyesi fo marie yango esali nini na kamora bino nde bokumisaki marie ezaka akombo bapesi marie eza problème te yaya mbuta métro makengo aye nakitala ye non yesi fo jamais kobima na mama dolonianga na papa Jean donc naosala mpenza na banie mpa mbuta métro makengo so na longwe wana nake pa papa Jean na mama doloniangi mpo bango baya na njili yo naye kocomprendre mama lobai na ngai rosi oyoke na libala ozoloba omema sephora eza moto mo avandaka te atambola ye sephora nga nazwa na ndako mpo osunga ngai nazwa yo na ndako yo omoni banda olakisa biso kolamba yo banda olinga te bongo alambaka te nazwa relève donc nazo ide yo oki yaya donc nazwaka ndenge bia eleki nanga mo abebisa libala ni eza te naliaka mpona protéger non protéger l'intérêt ni tete sana kosala ngo teleki nanga yesefa tikala noni makambo ozoloba ozobima obima yo naye kopesa mama raison ndenge alobaki sikoyo na minute ndenge mama benga mama sali nini mama benga nga na oyeba te mama ndenge abengi ngai numero nange pa mama ekota na liste noire abenga kote kwa yo vandaka te nga soki abenga kaka mbala moko na minute na vandaka te yaya ombusani obali nonga mna repaselaka nga mna lambelaka mais ça devoir na yo eza devoir na otanke oza yaa nanga na kati ya ndako na place nazwa bonobebisa seva basa mabala ote jamais obebisa mpenza seva basa mabala nga na ye na ndako libala napemi ndeko nanga ifo ndeko nanga asala nde na minute oka na leki te naza na yaya nazwi yo tolia tomela na ndako aboni sikoyo okomi kotambolaka soki bonia yoki kokomi kotambolaka siko mama bengaka ozeyana mama bengaka yo kaka ayebike nga aza libre nga nazali yango ifoneke kovérifie na monde ye mama kotianga na liste noire et puis maleki major aza kuna mama soko aza na besoin nayebe te azalaka motu malamu abokola biso baneto ayo aboya etinda mama yeke nga tozalaka na kati na mama na ngai tobetaka kati esimba te soko okosaka mais so moni ozokoka te mpona moni vraiment changement kati na yo so moni ozokoka te ndako yango oyo na chambre na ngai na chambre de chambre ba visiteur eza nango wana chambre moko neve na ye moko aza wa chambre ba visiteur eza nango polele donc oyo tovandi na biso nano ovandi na yo orécupéré mwa teinture mwa nzoto ndenge ozalaka mwa beauté na yo ezonga sa eloko te awa nga ndeko nono azali okoluka lipa te okoluka eloko olata te onayebi na tike kodefa bapeshe mo baza kote baza banimero wana batelefone orange mani batotindela bango lelo nazonga na mama kasonaki lelo nazonga nasonga mpe na bana tata mwasi kuna mosusu bayaka kotala ngai tolanga na bango mwa 2 jours mais te yaka na yo oye na yo tovandi na bisoesola na bango yana opesa mbonga transport comme ça okomi kuna na mokolo koya oyenga na tika na bongselo babiloko bonso mpe babilamba eza na okutu ebele soto notika na kofelina mosusu osungaka kaka bongo yo mpena ndeko nanga nde namoni oboye natika odela mpe mwaye te ndeko nanga namoni papa na mama bakoli babokilo nao bakoli na semaine nao na boyiboyi bango baza na bango inga tika bana ale bozala no basheri
donc ça la mariage Papa to sa marié to mais papa la linga kaka dio tikangate. Bon malgré vanze marié to tant mo ya to masolo sur les armes mais to ça so bien Joël akele pe bazo conseiller kaka na vana na kaka busolaka akele Joël akele kamera sur de kokola ne ya za poto ngata téléphone te ata WhatsApp na moto na relation ne wapi non personne numéro na Joël akele non personne numéro na ya zani ya numéro ne ko meme ndoko to no benga meme zani papa pibuzi bazaza ba on yo so chéri tondelwa zalite yipa kuma ba zo poto grand neuf talambinga ya solo kingwane zonga mwindo wane bimande wala ngai zonga poto papa ndo lo bwa kuzonga isusu te atata nyatikalia zonga utudo balisa mwana ye mona bosa baraki bazakana mabana ne bazali na bébé bona ebite kuna eso ndene mais soko kosela kama mama kama yeba que quelle que soit la durée de la nuit c'est faux. Le soleil apparaîtra. Nga jamais koko c'est na mama kama moni ba pour la vérité yebi que maman somba terrain maman wapi maman biso marchand a somba terrain ngani mna kena kula kamu na kona kota casco maman somba terrain à part le pango papa tikela sur la kana terrain moni yo na makamona sozo kotisa mama tande na le bano un jour l'avenir nous donnera raison. OK et mais keko bona na lambela mbaino oboyo lambate naibisa ki o déjà dit comment on a pas fait ce qu'on lambate a relier bloc ba chauffer les blocs on a biloko wapi c'est faux ayo biloko za congélateur oui ya biloko ni singai ngai na ba ko mikolo fumu ani salingai Thompson opena tumbaka oyi na tumbaka Thompson na mkoni lundi c'est faux pas lelo to vendredi mikolo yo so koyeba yete Thompson salingai fumbo salingai bosko nga sani o Lucas solution ko o solution Lucas zate Lucas solution ou bien alieka abongo esani o nga bimati ko na yi oh papa isala nga pasi lelo soki obeli ezaka pasi na nga papa le na yebilo nga papa na nga ite tu es mon papa oza papa kuluta nga oboni nga ba âge à 4 ans na komi na âge lelo papa le ambiance ndako ezali so ndenge ezalaka te okomi kaka outa musalo ye kolela fatigue kovanda kono moko isolé triste papa le naza mwana yo si y a un problème yebisanga papa na ngai parce que je te connais très bien papa le oza comportement noté mon fils papa ne te dérange pas naza bien omo ezate sauf que le musala mikolo yo naza na ba dossier mingi na travailler mingi donc c'est tout à fait normal so na zongi na un peu fatigué manque d'appétit et ça c'est normal je travaille tout na ebi koza na souci na ngai oui c'est normal mais eloko ezate papa so eza mpona mosala bamoyi ti oleka kuna na mosala na yo basomme ya $5,000 ebongaka ozalaka na pasi mais na stress aboye te mbongo ebele ya mosala ebongaki mais ozalaki toujours bien papa o problème nango oyo eza na mosala no oyo esali so comportement ya ndako oliaka lisu te ozali so na esengo te papa ale lelo yo so oza envie te vi nango tienga na pasi oza papa bokolinga comportement na ndako pele komopisanga na pasi na motema papa s'il vous plaît zongisa eme wana comme il ok ça va rassure-moi que vous allez bien papa non ça va ne te dérange pas mon fils Suri papa papa là il y a un temps c'est quand on c'est là bien ça va papa bon je range la table on mange c'est bon papa tout les ensemble non j'arrive tu vas manger aujourd'hui avec moi ensemble oh Seigneur Njito pashe mukena kuondera njito mimi mutubilange baka mwana ngimesa kisi ina ngemansi ngimkiluma nkaka ina skina verre et tout na kana ti kumwa ngisa na mote ezali kutu yango te ezali mwana nge mambo ale kunandaka na réalité butu muyimba chero raison ale aja ku comprendre te pwana nge ani lenda comprendre veke betuke na shusha yandi intérêt tuja kuweli les jali yana
mais aza komona biso lokola bibobolo kizengi na ye donc toza koluba na ye ndele toza koluba biso tokomi kaka na ye mulunge na ye tubaka mambo ale mke tuba odiaka ve talaka mambo beto ya beto famille akata yinzu kwako amebokila pêche luvumu ametubula ni kuona Autriche que non mama na papa ko moyen ve bana zona kaka mama de pêche oui Anya niveau. Anya vrai c'est kizengi mkulu. Sika mwana mutino kusala mambo no comprendre ana kubakusa ve. Donc c'est que makambo muziko comme côté na bandenge mususu. Mais kotala ale. Mais moi ça va tirer sika mususu. Comme je j'appelle si yakindoko. Oui. Parce que moi si aza kubota te bozo kola Maman bana kama apenda. Moya anapenda dala yana za mwa mkete. Yana ndaza baza mkola responsable. Yana ndaza baza foire na. Ninga sana hiyo kama mbaya kwa foire na bino. Hiyo leo ponazi. Ama makamkoti kaya la fanya kinyo. Niki mmetuba. Aligana ni foire. Ata ngeba kusa gala. Mngebakiza wapi? Mngebakiza Fernando mngetubake. Yana za fanya boti yona mbaya ndo bovaniko. Batika mwa baba tukina za tu mwa mkete. Oh absa makamboka bino bolingi. Yo kizengi yo. Nge yeza. Bopi. Tamme. Mongol. Nge. Yo. Mongol. Kembindi kuyu. Kimbindi kuyu. Esa kimbindi. Otola bonda meso basaranga sanga bo. Ah, bito yo saka maswali. Maswali yai mwana yene. Ado saka yene ngai. Nge. Basia yo mwa okeno. Tazo ba mwana. Yo lukanya ko mwana. Utaka pusa nina pesa. Yo mama nge. Yai tata mzambi. Yana sasa kukalisha nina sasa kuswala na mubali ne. Wote sito mawe. Inapona ngati imashok na bona ngama kam. Yesu kono Yesu. Ngama kam timata. Inapona ngai. Ngazi ndo ngama. Ozolu bila kwa yeye yo. Usana tuate. Imashok tika. Babu kabila mambo nge. Makendo kende de mita tenge. Yenda tu nikakoma moja butuna ngati. Ya jamu ngakoma kenda mnatata. Ngakoma kenda na ndeni ya butuna ndeni. Kala inua. Mama choni no. Nani pete na komba yale, mbutika yale, kimabutika. Tokonoba sa mwana na biso tokonoba yango. Ndio sepela nani ana yaso bota te. Ngela kusepela. Boyi. Oni baba tunati ya finu kena uzo kuna baba yale. Kaza koko na biso. Daddy yo. Majora tana no moto wana ngai na ngaka bo. Enga ebanu kala te. Bachani. Jama ya muteka yango wana na taki. Kabanda kalo kwa bano yo bazaka te mutu ajo sa musala yempe abandi wana jo taka mutu. Tiara pepula wana. Eza bizi. Eza nano tiara pepula. Ya engale déjà te. Toma fonki lo bolini. Na tibongo mpa moto wako yamba lusu muteka zate. Tolambi boyete olingolia na yo ole tempo kwa. Ame. Amani bongisi yanga nkiti. Mona ni mperu tate. Okoya ko pa wana lo kwa tope moto yo baba. Basoko dio. Ya yubili leksana bloko. Yo. Otina matungulu te. Nati yango wana nakatiti. Otina kata nzungu te. Na sati. Bongo ngai nakontakisa biloko bongo. Bonjour. Bonjour Yasefo. C'est vrai? Konie. Bonne? Bien. Nani? Natani. Oyo mbongo ejonga ki? Wale mbongo zima. Kita dina wewe. Mama, na ufanda kote. Nani? Mama Rosine Muchopi azaka marié ou bien célibataire. Moto na mpona nini mpo moto nyonso ayebi te. Abala. Aza mwasi alibala. Mwasi alibala. Soko oyebaki ke mwasi alibala mozosala makambo ozosala te. Mama, maleki major azali. Nga mpe nazali. Malgré na osunga leki na nga. Soko obengi nga. Nasalelo course. Mama na oboya tuza mama na nga. Mama, ozaka muke. Mimi Rosmi, oza wapi? Mimi Rosmi, ya kosombela nga boy. Mimi Rosmi na ana besoin ka sika sikoyo. Wana nani? Ngai? Mama? Yaya nda benga Mimi? Oui, maleki. Te ngwa. Ngwa. Oh majoyo. Nga mo nene nazali aleki nene nazali amopimba personne.
na toto na yo se vraiment pas yo moto bien na ofulu mun pa na ngai te na kovanda te mpo na ngai Mama ngai penjamte mazora za wana mpenga ina bengo be mimi rozimi ya kosa na ngai ba mama lobi yango kosa ni na ngo lobi mutanga mona kendeke mama lobi lisolo na obetelo yo mkomsu te ya lobi teni ngandenge na zaboye amigo tieni tabwana aza awa bengi ngabi petit terre yaka tokutana na ofanda na flata major kwa bosubolo mama ngana lingi na bima mimi ashofele mobali ne biloko kaka ala mbele na fufu mimi obite yo bande ko sokola nga mama bengi nga na telefone mama lobi aza na urgence mwena la bafufu ezate yo lambele bongo bima nga pe na bina olamba ngai mona ko fa wa sangetuka ngai na bengi mimi obi te yaka noki ya kosa mama ya mbala moko te mama eza ko se répéter soki ka na telefone allo mama oui mama nazo yaka sikoyo allo mama Kala mimi mama na boni na semeki boni akomi osilika njambe na mobala boye ko mama yebi ke mwasi na nga mwasi anga ifa servenga ifala po makambo nyonso kuna mama ngamu nakoma kosala na bilamba semeki boni nga pasaka ngamu nasokolaka kuna mama tika be yo mata na mbeto mama wana nde na osala mpo tika na be mata na mbeto bongo tika na be osimba ba kare na ye mama bongo soki mimi rozimi obakatra mbai ne lingala mama soki na yoki ka kota okata mbai ne lingala mama nga molimo na nzote kabwani o majoyo mama mobai na yo lobe ayeba ngazi mama bala bona ndelo kuno kamie yoka nano njambe ngai na yebite ndengo yo ngai na teya mimi rozimi na teya ba ani marimbo yo be awa na teya ba dengo mama na made bobo ba ani marimbo yo mpe ye moko mimi mona na ngai na teya ye makamba buingo mama soni na lipangu wana po nyonso ba porte nyonso za ba mari mama so ba ndiko ogangela mobali mama ngaka mutu na se mama nzoto na molimo ekabwana nga mama soni ato tie munoko boy mama eza okofongoli obete mata azale kina aza yana ote sika yo zande botomoro ya zande bokuna kawe sika yo lambela kaye do mama yo benga ki mama yo benga ka muchopi kaye pesa linga mona zali njamba ado kosaka mama seka sama nzela yezoke azana banjela ajoke ndaka koma kikosa batu kama munene bongo yaya majora ngai na jo na yebita rozimina jo yebata fanda yo makolo pasi ngana okende kuna fanda ngai na mpasi na ngai na mpe mona ya kokosaka ngai makambo na ata boni alobate mama boni kobengaka mona ntango nyonso biso ba mama mabe akomona biso nini akomona biso ba mama mabe kube yasefo tika musala osana oyaka no yaka oyosefi kozonga mwana mokie mwa boye toyo koma mama nga nakoma mwana to okoma bokilo na ngai yasefo nga azala leki na yo jamais kusenga na se likambo na ngai banda olandelaka ngai te oyo komi soda toyebaki bato bande olandela bato opération likofi eza te oape moto aner te siko pourkoi olanda makambo na ngai oyebi mundo oloba kozoganga oloba na bageste ndiko za raison oui na raison makasi yasefo ndako eza yenga yo kocontrôler nga te boni mta kocontrôler nga contrôler koza leki na nga sozokende ndenga mabe na ozokisa na droit chemin nga zeza kute pona tekelo droit de nes yasefo pardon te komata te parce que yobi nga pe na mata makasi ozoyoka ngati na bengaka aposuma na ndako na nga nasala makambo na nga nabima te oana kwa kokeke kotuna bamama te naza na pleinement droit mpo lekisaki nani telefone sonne mama likambo moke boye mama ko mama yebike nga aza libre siona tunyo siko soki mama obenga ninga tukeno malembe siko yalingoeko yayoni yesefo mwana ndako nga na numéro 1 boni kute parce que boni yoka onga alobaka ozokoya yango ezali na te parce qu'on va donc contrôler non non
oza mwana ndako oza vraiment oyoki s'il te plaît ngaki majeur no ebangisanga c'est quoi ça oza leke okotika leke pardon ya bonia ye na lingo ya problème te s'il te plaît soki batie biloko il faut oyeba ndenge nini ya kotia biloko jamais bana maleki bana soki ya nani oyo badokabela babiloko na kati ya ndako nanga pas question bana ngalokabo c'est quoi ça boni nanga sa boni akena mosala bongo boni okena osala la famille nanga boni jamais na ndako nanga kofongola porte d'entrée oyo ndeko moko ayeboye alali nzala epa na bango nga natokaka loso natokaka fufu ye sefu jamais kobimisa biloko na kati ya ndako ifo biso ya sefu moto abimisi biloko apesi yango bana ya tata mwasi na biso jamais bango bana bandeko na poto bana bandeko na poto Nathalie Kalaba na obenga Nathalie Kalaba na mobile de pa pepe mandafu batindela bana na babongo chaque fin du mois masa faut pardon ko edenga tana mai wamela boni ya malili lelo me ya malili yoni ngazuma malili te atamboli to la moi mama yoane sala bien malili OK Pardon bien. Maman. Au pain, mon vieux yamba, mon connaisseur, ma question, ma cause. T'es là, mais la maman, comme ça. Non, c'est la tasse. Ok. Merci, ma linga. Comme mingi, c'est funa linga tout, mais ça va attention, c'est que tu m'attaques. Non, kabelo bongo, na linga ya na mi taninga sunga. Yepo uchiwa. Ibo ni. On se fait la robe la linga solo. Adi message ya. Juste la nani anniversaire ya Ruth. Ruth Kelam. Exactement. Le 28, donc lobby. Si vous photo côté na et pas frère François Makele. Hein? Côté na tout côté prière na Zoom. Pendant la prière il y a frère François Makele dans la restauration. La restauration. La restauration du Christ. OK. Les avoir prière bien na Zoom. Zoom to beti YouTube. Kota kama na mosiko kuna nani ninabuka. Fongezo ya mubula ve. Yake injwa ngani? Ya mwana betu. Mwana betu kala mwana betu yani kento ya ni basika. Ani basi nani? Bonjour papa. Maman Boni. Wakash. Bonjour papa. Bonne place. Je te donne, je te salue, non? Bonjour papa. Ouais, très bien. On fait chaud. Ouais, ça. Bonjour. Papa. Mais qu'est-ce que vous faites de quoi? Maman libéré betu chaud. Moi mais maintenant ngana to sur la fête. Ça se passe comme ça, vous voyez nanda kwa mwana bino. Ba fan na. Mais to lingi to solo la entre maman papa. Na maman na mwana na bango. Alors quand on dit maintenant ngana to solo la maman bête famille. Maman. Allez. Ba shika tete na ngana. Bima tete. Betu chaud, mon fier tu apprends des photos. Mami, je donne pardon. Quoi est-ce que s'il vous plaît. Mais tu que moi pressé ça le mon bamoko. OK. Maman ça le mon bamoko que moi pressé. C'est bon. Fatou façon de cuisiner là. Des mois na mos me bima. Ah, bakanga ngene njitu. Chez. Il est navet maman. Il est navet. Plina. Il est navet. Plina. Hein? Que somme ça la maman monsieur. Elle est bien. Maman là. Nigito che. Nungu ketale injo nene. Oh, keto nene na injo. Sani ke buri ave meme. Ndaba enye keleve. Kaka mintutu na zula meza. Ya keve bien. Tu grandis, ngena kutala mande fonga fasu yome kuma pele. Pele. Comme moi. Mais ata mwana mosi. Zala pena palashi na bishoti. Vraiment. Bishoti uzali na posha yo musala bien. Bana pe bazara ba preuve d'amour. Amen. Maman tata ngena tubula ngena. Eke mambo vrai faut zibula meso. Ngena kuma mbuta betu. Ngeke mona kaka tata ngena mama ba mekufua. Ba mepika na kusima ta bakaka ve. Singe bubu ya inge kufua wapi elem. Vraiment. Mais tuke banda talaka mwana. Oyo aza ku lakisa oyo ilonga. Allez. Kevin est là? Non. On parle pas de Kevin, on parle de ta femme. Aja kubulu mona kaka kudia bongo. Hein? Na énergie nyoso nekena kudia ngeo leni nata ya mwaba kivumu betu fona na mwa silence ya mbongo nikena kudia. Muna kata malala ke mwana kentu ya mwana ya mwana muno angenda bwemba. Yange nikima kubula batu mbaza metula kabelo mbaza metula sikana nikima na musala. Tala ana hukuma kaka nene na inzo mwana muno. Oh, allez zibula meso. Allez. Uyibike mwasi na bazali mulunge. Adali kaka makasi.
charge. Yo ndengu zabo ozali mutu moko boy il faut za tena 5 bana. Bon, betu tula ya wa côté, mambo betu tumidange. Voilà. Tu lubaki na yeye. Ngebe sala. Yego sala ngo. Ukoloni. Papa. Maman. Même si elle vit bien. Que na kusala yango te. Yo. Ozukanisha ni. Ndefu. Ngeke lokwa. Tolo. Boza wana te pour troubler. Ngeke lokwa ale masok ngeme mon. Ni mutu bilange. Personne aya retrouver mariage na bino. Papa bobala ni boboti biso. Esa dubi ya kusala te. Ale. Mais zaba mambo ngeke na kusala bobu ya ibe. Na kusala ya mote. Yake rattraper nge okusala ya. Na kusala ya mote. Ngeke sala. Ozotiela ngabuno. Yo zotiela ngabuno. Ngi washa yo mbate. Bika. Ngi washa yo mbate. Esa ni terrain yo. Yake terrain. Le roi est un terrain dans la boutique dans la salle. Parce que c'est un terrain dans la salle. Sois voulé. Maman, s'il vous plaît. Amen. Maman, s'il vous plaît. Mais ngeke sala. Allez. Non, si on a que l'eau, la place, nous avons fait la mais oui, nous avons multiplié. Nous avons multiplié. Oh, il faut que On a balité. Ah, mais là, mon corps. Beto pense que ça moni mwana pe tango za kokola il faut pas quand même mobile ya jana yo ata chérie na konjo azali te ali telebe Afana yete j'attends ni koloka leleke belo moni mshuna yako senga adresse Zidane ye monaka dia na tokutana ka to sola bien ye monaka Zidane ou bien ale te papa jour kenda mwana kuta papa alente kaka na kuta Zidane kamwenga ya mbinga mama atali ndengo ye munene lobika na baby na baby na sous propreté te na mabe kitoko te fuanda ne yo sali mwasi kitoko ngena mwana na meso roma naturel mutu bilanga diambo mwasi biso tulubaka ozali na yo mwasi kitoko famika mutesa kunetrije lelo soko kutani na mutu ya dia kama ti en charge ngeke kuma bebe ngeke change mbala mosi ulanda ve Zidane ke mbongo moka bien akena kabila kiyo ibemba dula ina Anike muntu mosi ki buanga ntoki amela milangi bon on n'a pas besoin de ça ce qui est vrai tu benga ki okaka poana tu meka kutuna ça fait longtemps et tout à na mwatama beto saba c'est quand même ngeke na kutambula wafa non bali na ngati na sana ngi mebuta déjà te na kuti pete kuna mbali na bota ne yake fanda na wa bota so sumo bali te na yake fanda na ngi mebuta non nga kuna pela maluku nina kitwa mona libongo oseka na lupango te teka na lupango mama papa na yibe kasi buteka lupango na papa na yibe ndio papa ba traso panzili ko to soma sona maluku yango na ko nga mo so ba kop na libongo mo so biloko ye na sana mo manefre na ngai ka bongo Zala no kaka yo ko sho sasa. Mais olongola. Te olongola bese. Non non sona ngote. Ba to zala bino china kola na zala. Ndenge sana kaka. Ndenge sana kaka ke. Sa mngene buta ve mengene kaltula. Na mona badati na ngai yete. Ndenge lubaka. Non na ko vivre na prudence makasi. Mais yo mo pele yebi ke na bota kana. Kasi na bota so de mobile te mama. So na fona mobile mingi nena oyeba sen tango ya obe ko ya te. Ni sikona za mobile na oyeba ndeni. Na pete kenda pa mobile mo kanga mi bali bili. Mobile mo ni na bana ngaboye me to fanda bana yote ya caractère ni mabe ande ko kosa nganto kamela ka dia mbalo toko. Oyeba ke lisusu. Bansi. Oyebi de la pas comme mutu munene sima munene tolo munene buku kaneti obateka salamu otatela mama ba bakupaka na tipuka na tipuka te babelaki papa
Je suis désolé d'être mausolée. Wow. Seigneur Jésus. Bébé. Ah chérie. Ok, ça va. Ça va? Mon sac à na lobaki. Kayangwana. Na makemba. Où est makemba? Oh, parce que na makemba. Non, quand tu as makemba. Non, na to fait makemba. Na tout à ton na. Non, quoi milaika ndolinga. Il a makemba ka milaika na kawana. Encore makemba minene bébé. Satisfais-moi. Allô? Allô? Oui. Ozapi. Nzela makawana na zoya siko na oko makasiko. Nzela ngawana. Na nenda lia. Chérie, on met la vin ou bien quoi? Vin. Na zoya siko. Mais va, sans ça fait un lobby d'un bébé, rosé ou bien Serge? Mon amour? Choué? Que bon. Il me dit que on a cette blue à liader. Putain. Yamba dit Serge, Yamba non? na ngai olinga moni nango olinga moni na baba na kimi na ngai na kati ya lopango tika ngai na bana na ngai kimia eloko nini yango ozokanga maka na ngai kaka likolo ya telefone c'est quoi yaya omona nga sokolongo nalanda oti na ruti na kati ya mpo nalanda oti na balabala mpo nasongo telefone telefone esenga kotula telefone na yo pesala telefone na tutala pesa telefone nafsa pesa tanga na vérité po ekosopa o makasi na respect bapesaka so omeka kobetanga bana kati bilama na tikali kande babota ngai siko yo moko monaka niveau ya capacité bato baotonda bamoni nzoto na ngai nga nakoloba naloba ngo te na balabala naloba te na balabala banda uzwa pela mape banda lobi na butu naosengo telefone opesa telefone ongo pesa telefone omona ominga na yo omona ominga na yo boni soki kangaka na ndenge makasi na opisi telefone te même so soki kangaka na ndenge brital nabanolanda yo obiki na sanjoto mabeobiki na sanjoto mabe oza posi nasala crise na minute oka awa boni bokoni zosopa okomobaalingaka o mingi boningaka odecevoir yo te boningaka ya telefone likola telefone moto atindelanga yango titika mbulu na kati ya zurich
na Suisse boni so mena même atati tika mbulu na soka yo ki mambu zo sala na songo téléphone yo mo ba pela mabela songo téléphone ko sanga téléphone o pi mena téléphone et ça appelle un groupe ya WhatsApp ya groupe WhatsApp pesa ça va tela ya ça va tala na bi garçon na de sekande ngana zo sekande garçon ninga zo loba yo zo kantela ngama pe ese ngapa na roza ndumba na bi to na bala yo ka soni pesa téléphone taba tule ba tonda wana na zo benga ba parents na biso na benga na zo benga yuyu manzambi motema mayesu mayemo na Canada na Toronto ne pesa ba bonye ko samsanga moi sene na babala libala on a mérité ngo li soute woni yo te boni zonga na pona yo zonga na pona mobile kitoko so na téléphone oh boni yo te dans la balabala na bisa yo on sanga maluba ke na lo ba ko bene te pour bato bene ba pesa nga respect na balabala o yebi comment ba respecter ngai o yebi comment ba pesa nga valeur so yo zo no zo valeur nanga o ti nyewo na balabala amso bato dala o taba na téléphone pour le téléphone ça va